Bonjour fidèles internautes, bonjour, je vous aime tous. Ezali wa bino Sephora Kings. Ya Tindika Tindika TV, mikolo mpona ko retrouver ngai, bo retrouver ngai na Tindika Tindika TV. Pour s'abonner et senga juste bobeta Tindika Tindika TV, bokozwa ba information ezali précise pe réel na Tindika Tindika TV. Je vous aime tous. Tindika Tindika TV, number one. Mbote bandeko balandi ya site na biso ya internet ya Tindika Tindika Télévision. C'est votre humble servante Sephora Kings, oyo mesana toujours koyamba na betando mike na bino bisika nyonso basango emesana toujours kokutela bino. Biso mpe tozali toujours na mpona koyela bino toujours baactualité mpe koyela bino basango ndenge bomesana koyamba yango. Bocontinue kos'abonner massivement na kati ya Tindika Tindika Télévision, ekosala vraiment malamu. Quant à moi, je salue mes boss Papi Kelly et Rifin Kisombe. Donc on est là juste pour vous informer. Bambote lisusu ebele na Bénédicte Mwanza Motema Lida Tango. Donc nazali nga moko te, nazali na le vrai descendant de Félix Antoine Tshisekedi, ye mo ye mo ndenge mibengaka. Boyamba ye na betando mike, mwana mboka Guylain Chibwabwa. Donc bonjour mwana mboka Guylain Chibwabwa. Bonjour madame la journaliste. Olobi mabe, naza descendant Etienne Tshisekedi ya Félix Antoine Tshisekedi te. Nazali descendant ya Ekondo Etienne Tshisekedi, Félix Antoine Tshisekedi, Jean-Marc Kabund, Augustin Kabuya. Biso nyonso toza bakitani ya Kondo Etienne Tshisekedi oyo atika biso le 2 et le 1er février 2017. Comprendre, Félix Antoine, c'est l'actuel président, chef de l'État, aza compagnon de lutte na ngai. Jean-Marc Kabund Kabund, c'était un compagnon de lutte. Augustin Kabuya, c'était un compagnon. Eza juste bafonction oyo bali koassumer nde ezosalaka ebokeseni, mais tolia na bango bagaz, c'est baami de souffrance. Yango omoni natiaka le vrai descendant, c'est que ntango Tshisekedi liboso, Jean-Marc na nsima, Kabuya na nsima, biso mpe toyaki na nsima. Comprendre, c'est que baa bacompagnon de lutte na biso, mais pour maison de ya préséance, en tout cas nakobenga su compagnon de lutte te, mais aza le commandant suprême des forces armées, de la police nationale, Félix Antoine Tshisekedi, chef de l'État. Merci mwana mboka ndeko Guylain Chibwabwa. Mwana mboka ndeko Guylain Chibwabwa, tosili komona, tomoni procès ndenge esili koleka, ndenge esili kose dérouler. Tosili komona monsieur Jamal asili koloba ete azali innocent, azolobela mingimingi innocent na ye. Mpe na ngambo ya Vital Kamerhe, ye mpe alobi, azolobela makambo etali innocence na ye, asengi innocence na ye ese prononcer. Oyambi message wana ndeni? Merci madame la journaliste mpona motuna. Nabanzi mwana mboka Vital Kamerhe azali na raison te, Jamal aza mpe na raison te. Tobanda na Jamal. Jamal, Jamal a posé question bien: avez-vous reçu la somme pour les maisons préfabriquées? Oui, j'ai reçu la somme. Sikoyo oyebisanga aza innocent par rapport? Et puis bamaison préfabriquées, selon ndenge ezalelaki, il faut 2000 maisons pour les militaires, 1000 maisons pour les policiers. Mais il n'a fait que 211 maisons oyo eza na Katchatch. Yebisa ngai, 211 maisons est égal à 3000 maisons. C'est pour te dire qu'il n'est pas innocent. Il est reproché pour un détournement ya deniers publics. Conformément article 145, 145 ya code pénal ya mboka na biso, elobi mutu nyonso oyo akotia maboko na trésor privé ou public, condamnation na ye, madame la journaliste, pour votre information, na balandi nyonso atindika tindika, ebandi de 1 à 20 ans. C'est la raison pour laquelle omonaki lobi ministère public abazali kotanga nde kaka makomi, abandi azotanga nde makomi, azotanga makomi mpona faire comprendre opinion nationale, internationale, parce que procès oyo ezali suivi na monde entier. Comprendre, ezali procès moko oyo ezongisi nga na classe. Nazalaki na bic, j'avais un papier avec un stylo, nazokomama nyonso wana. Ezongisi bato ebele. C'est pour te dire que madame la journaliste, bamata bakita, soit disant Kamerhe azolobaki des ministère public a démonté bapreuve ya ningi, preuve andeni ya signature, hein? Et puis pour votre information, na Paris, hein? Na mboka ya ancien joueur na nga nalingaka mingi, Thierry Henry, nani, Vital Kamerhe asombi immeuble ya 3 niveau, ya 5 étoiles, mais eza na 3 niveau. Mpo na réfectionnement nango ekute 1 million. Bongo achat ezalaki combien? Bongo wana azwi yango wapi? C'est pour te dire que amata akita, conformément code pénal ya mboka na biso, Kamerhe serait condamné, Jamal serait condamné mpo na détournement ya deniers publics. Comprendre, cet état ezali toza na jungle te, madame. Nous sommes dans une république, là où il y a le respect ya constitution ya mibeko ya mboka. Comprendre, Kamerhe mpo na ye ya nini? Parce que bango bato na ye baoloba eza acharnement politique, mais c'est faux. Il n'y a pas eu acharnement politique, mais Kamerhe est reproché mpo na détournement ya deniers publics. Yebisanga, admettons madame, ngai nabomi mutu, lokola nali mutu ya UDPS, batika ngai te. C'est la raison pour laquelle Félix Antoine Tshisekedi, na cadre na pouvoir aza nango, azali kopesa valeur na cours et tribunaux. Yango moni Mabunda, souci na ye ezali bajuge bazala nommé na Assemblée nationale. Pourquoi? Parce qu'ils ont vite compris que état de droit ezo élevé bajuge, état de droit ezali respect ya constitution na mibeko ya mboka na biso. Mais lokola Mabunda, il a animé du mauvaise foi, yango moni lelo bazali koluka bamanigances nini bakweyisa tata moko. Mwana mboka Guylain Tshibaba, tobeta no lisolo ya procès nde tozolobela makambo etali Kamerhe. Donc mais c'est Kamerhe, tomoni baoyo bazali kodéfendre ye basili koloba ete azali kosala partie te na badétournement wana ya 100 jours, parce que azala na bambongo na ye bien avant. Bazobenga ye le pacificateur, donc azala na bambongo ne banda kala. Mais moi, message wana, ndenge bazali kobenga ye na nkombo bazali kopesamela ye, oyambi yango ndenge? Madame la journaliste, soyons sérieux. Kamerhe azalaki na bambongo na ye kala, toboyi te. Mais batravaux ya 100 premier jour d'urgence ya chef de l'État ezalaki na échange. Mokolo tata mokonzi ekolo alansaki yango, alobaki bien: les travaux des 100 premiers jours d'urgence ekozala géré na service ya président de la République. Service ya présidence de la République numéro 1 eza directeur ya cabinet, nde bapesaki responsabilité ya batravaux ya 100 premiers jours d'urgence. Mais n'est-ce pas, ça un mois, Kamerhe asali mariage, et puis na mariage na ye, 821 000 $ oyo ezwami na compte ya Mida. À part wana, baeuro kolo soki 13 millions d'euros, bafonds congolais ekoloba te. Virement esalemi l'espace ya un mois. Okomi coordonnateur ya travaux ya 100 premier jour na janvier, na février osali mariage, virement esalami l'espace. C'est pour te dire qu'il y a eu détournement ya fonds public. Qu'ils le veulent ou pas, bah bien, on a pour votre information là, balandi nyonso tindika tindika, ministère public a détecté déjà 8 maisons Vital Kamerhe, ba saisir yango yango. Mais je te dis, c'est que procès oyo ezali procès moko epermettre Congolaise et Congolais azonga giga. Eza nano esila non te? Aussi là, le juge va se prononcer pour la dernière décision le 20, hein? C'est que qui vivra verra le 20 oyo bakokata makambo, hein? Soit bakomaintenir décision ya ministère public, soit babenga yango baeffet atténuante, soit juge akoaggrave ou bien au-delà de 20 ans, soit akokitisa au-delà ya 20 ans. C'est pour te dire que juge président nde dans la dernière parole na procès oyo. Mais ke Amida na ke Vital aninga aninga te, ayeba ete il fera la prison, non seulement par la volonté ya UDPS, non seulement par la volonté de Félix Antoine Tshisekedi. Eza acharnement politique te. Il faut que le droit batanga nde droit, comprendre. Eza acharnement politique te. Plaidoirie esalemaki et puis bamata bakita. Nous sommes là dans un état de droit, on n'est pas dans un jungle, comprendre. Mais libala na biso na UNC UDPS se porte à merveille, mais la personne de Vital Kamerhe, il est reproché pour un détournement ya fonds public. Comprendre? Kamerhe ya mata mata. On mona avocat République ayebisaki ye. Ata okimi na ba question, mais omata okita na kokanga yo kaka. C'est vous comprenez, hein? Il a vite compris que il est yango moni aza l'aise, ayebi que aza na prison. Comprendre? Biso, nous avons lutté, madame la journaliste, pendant 37 ans. Nos vaillants combattants tirés à bout portant na combat Mukendi Lukusa. Mwana Chama Kabunda comme lelo honorable président. Baboma ye pandorisation. Ba bakutaka mwana midi mbeki. Bakombate ebele baa na sa mabele, Thérèse Mukendi, Rosika Pangala, nos vaillants combattants, bacongolaise et congolaise bo juste bandaki korevendiquer état de droit na mboka oyo. Sikoyo état de droit ezala baayant droit. Na kati état de droit, ayant droit aza te. Oyo là où repose la confiance du chef aza te. Yango omoni justice eyali kosala mosala nango na ndenge esengeli, parce que la justice élève une nation. So otangi na Bible, mpo nga natanga na Bible chaque fois na mwana Nzambe, balobi na Bible: la justice élève une nation. Sans une justice, moyen mboka etomoma eza te. Yango oyo nazosenga, j'interpelle la conscience ya bamembre nyonso ya gouvernement oyo bauti franchement na UDPS. Bodépendre kaka na salaire na bino, na prime na bino, mais soki otie maboko na trésor public, en commençant par la préséance Gilbert Kakonde, madame Tomansenza, ministre ya hydrocarbure Mikindu, bango nyonso oyo bauti franchement na UDPS, en tout cas borespecter slogan ya peuple d'abord, placer l'homme au centre de tout. Mais soki okei na esprit ya égoïsme ya oyiba trésor public, okorejoindre Kamerhe na pavillon 8 wana. Juste conseil oyo nali kopesa bana na biso, parce que je viens défendre la couleur de l'UDPS, je ne pas naye kodéfendre couleur ya PPRD te, ya Lamuka te. Wana wana ya juste conseil que je donne aux membres ya kabila ya gouvernement oyo boti franchement na UDPS. Eza nde bongo panza tole. Ndeko Guylain Tshibwaba, tosili komona ete basili kosala nomination ya bamandataire, esili kosalama. Tosi eloko toremarquer eza bato ka oyo basili kozala deja wana, basili kozongisa bango. Donc ndenge nomination na esili kosalama, oyambi yango ndeni? Madame la journaliste, nabanzi nazoyoka biloba lobelo na réseaux sociaux par rapport le chef de l'État, ndenge azongisi José Makila na ndenge azongisi Bilenge oyo azali numéro 1 RVA. Madame la journaliste, dans ce pays, il y a eu un contrat, hein, signé entre la RVA na Chine mpo na réhabilitation ya aéroport wana. Mbongo wana ekende na bapoche ya bato wana. Wana José Makila oyo afinga Kabila pendant beaucoup d'années, mais pour finir, Kabila asombi ye na mbongo likolo ya 5000 $, asombi ye mpo akóma lelo moto ya FCC. Pour terminer, José Makila afinga Kabila et puis aye kobenga ye sisa bidimbu kaka mpo na mwa eloko basala wana, mwa bapeinture batia na aéroport wana. Abenga ye sisa bidimbu, afukamela. Etalaka monene na José Makila, il peut avoir 150 kilos, 100, soki 190 kilos, mais afukamela Kabila. Kabila ozali sisa bidimbu, son excellent monsieur le président. Yango mona Peter Tiani, oyo ya CGTV, ntango azali na CGTV kosala journal ya vrai journal, ah, ndozongiseli kaka devoir de mémoire. Ti bakanga Peter Tiani mpo na eloko wana, José Makila tia ndenge aza wana, ti bazongisi na Onatra wana, c'est pour te dire que bambongo ya réhabilitation ya Onatra, ba José Makila bayebi yango, mpo azalaka ministre ya transport. Baelevaka ye na vice premier ministre en charge des transports ya mboka na biso. C'est pour te bato mibale wana, na mikolo ezali koya, bakotia bango maboko na justice, parce que mbilinga mbilinga eza wana. Parce que yango omoni tata mokonzi ekola azongisi bango, c'est que bana bamandataire oyo ngai nakoki kosouhaiter bango eza kaka batravailler na vision chef de l'État. Vision chef de l'État eza nini? Dépendre na salaire na yo, dépendre na prime na yo, travailler mpo na intérêt communautaire. Intérêt communautaire to biso obenga na UDPS, le peuple d'abord. Oyo slogan oyo konde Etienne Tshisekedi atikela biso, c'est que slogan wana tokoki koninga te. Ezala slogan ya pamba te, mais fo elata nzoto. Elati nzoto na bagratuit enseignement, elati nzoto na santé pour tous, elati nzoto ya bainfrastructure, bientôt ezolata nzoto na université ofele. C'est que c'est ça le souci ya tata mokonzi ekolo. Yango bino bamandataire bozala wana mpona attente ya population, parce que population bazali kozela bavie ya malamu, parce que omoni baentreprise publique yango nete ezwaka mampaku ya l'État mpo permettre vie sociale ebonga. Ntango ekena, okomprendre, ntango baotia na banque mwa bastabilité ya monnaie, babiloko ya bongo. Mais ntango bino bakozwa mbongo wana, botia na balibenga na bino, bapoche na bino, yebisa ngai, crise ekocontinue, ekontinue te. C'est que na elongo na kosouhaiter na bango, batravaille na vision chef de l'État, badépendre na salaire na bango, badépendre na baprime na bango, mais bayiba mbongo ya l'État te. Ezala leçon ya condamnation bakondamne Vital Kamerhe, eteya bango, eteya bango, parce que état de droit ezoki mpe te kozala surpris te. So omoninga mpe na prison na so nayibi trésor, mbongo ya trésor public, place na ngai eza na prison. Nasengi vice président na biso na kombo ya miso akomi lelo amandataire, aza administrateur, apermettre asala mosala na slogan d'abord. Bamembre nyonso, bamandataire nyonso bauti na UDPS, batravaille na slogan peuple d'abord, parce que ezokipe te. Omona UDPS bakokotela te, okobana madame, baza ebele. Ba DG oyo akomi actuel DG, Barnabe Mwamba, aza mwana UDPS, Nzenza national Nzenza, baza ebele. Elongo na kosouhaiter bango, botravaille kaka na vision chef de l'État ya le peuple d'abord. Wana slogan oyo konde Etienne Tshisekedi atikela biso, abi tokotrahir slogan wana te, parce que chez Félix Antoine Tshisekedi, il est là pour ya liboso mpo na Nzambe moto atiaki ye wana, deuxièmement mpona koservir peuple congolais. Comprendre ndenge esuye na biso yango wana, bamandataire public botravaille mpo na intérêt communautaire. Tolobela mwa lisolo ya ndenge basili baconseiller de l'État basili koempêche, basili kosenga na basoda baempêche ete élection esili kosalema na parlement kuna. Tozali koyoka ete mwa ndungunundungu eza kuna. Okoki kopesa mwa makanisi na yo par rapport nango? Madame la journaliste, nabanzi esika kondo Etienne Tshisekedi azali, Nzambe abata ayamba bomoi na ye na kimia. Yango mona nabengaka na le vrai descendant Etienne Tshisekedi. Omoni na mboka oyo, madame la journaliste, hein, nous avons quatre institutions dans ce pays. Nous avons l'institution président de la République, nous avons l'institution primature, nous avons l'institution parlement, nous avons l'institution cours et tribunaux. Mais conformément à l'article 151 ya constitution ya mboka na biso, elobi boye: le pouvoir législatif, le pouvoir exécutif ne peut jamais s'ingérer dans le pouvoir judiciaire. Mais l'époque ya Kabila yaki nini? Quatrième pouvoir ezalaki na poche ya Kabila. C'est lingo loba nini? Mais pouvoir pour na libenga na ye, lingo loba nini? Mais député, ministre, oza na pouvoir exécutif, azopesa instruction na pouvoir judiciaire oyo ezali bajuge. So, ata moto abomi ne moto, ata moto abomi ne moto, ata ayibi, adétourné, okaka ministre abengi madame la présidente de l'Assemblée nationale, oui, alors juge tika moto wana. C'est que fini l'impunité. Grâce à avènement Félix Antoine Tshisekedi, article 151 ya constitution ya mboka na biso ezwi valeur. Engo loba nini? Cours et tribunaux ezwi valeur. Ocomprendre? Yango omonaki Tambwe Mwamba, bayebisaki ye déjà na procureur ya Cour ya cassation, alobi Assemblée nationale be Sénat ezali ya refuge te. Hein? À partir ya le 16 awa, okomi mbolombolo ya pamba. C'est que justice ekomi na droit ya kokanga yo. Kozala surpris to somoni Tambwe Mwamba ridiculise, bayebisaki Baboyaki ba nga naloba, bayebisi procureur ya Cour ya cassation, ayebisaki boye: entre mandat d'amener na gloire, oningi nini? Hein? Apona biloko mibale, soit gloire, soit mandat d'amener. Siko mandat d'amener, ta baya kokanga yo, bakokanga ndenge nini? Yango omoni, ntango toali koloba, Félix Antoine Tshisekedi a élevé la justice du jamais vu na mboka oyo. Yango omoni, Janine Mabunda aninga asala contradiction entre Conseil d'État na Assemblée nationale. Or Conseil d'État ezani, ils sont là pour l'administration. Jean-Marc Kabunda a été destitué na bairrégularité ebele. Kolo pétition aza na justice, nakangi na cachot, et puis ye moko azalaki notifié te. Okopane seke basali biloko na mbangu mbangu. Ok, maître nageur, ah, il a fait semblant de se noyer wana. Maître nageur Jean-Marc Kabunda Kabunda, basutuka kaka boye na Conseil d'État, basutuka kaka boye Conseil d'État oyo te. Bapartie défendresse ya Janine Mabunda basenga remise. Remise elingi oloba ete barenvoye yango mokolo mosusu. Juge abi pas question, arejeter yango en bloc. Ntango arejeter yango en bloc, toyokaka juge mama oyo te: la requête de Jean-Marc Kabunda Kabund est recevable et fondée. Lelo oyo, dans 48 heures, Conseil d'État apesi mokanda na Cour constitutionnelle, banotifie Jean-Marc Kabunda zonga. Ntango toali koloba, toali Mwasi oyo basili koremplacer na place ya Jean-Marc? Madame la journaliste, c'est la haute politique ya Félix Antoine Tshisekedi na Jean-Marc Kabunda Kabunda. Politique. Oh, madame la journaliste, eh, Lydie, eh, madame Patricia Nseya, accompagnant de l'élite, azaka neti yo boya, ye siko aza mwindu. Eh, comprendre? Nayebisa yo wana, compagnon d'élite, il a même ana makila mwana Félix Antoine Tshisekedi, Jean-Marc Kabunda Kabunda. Tosalaki bongo mpo nini? Pour éviter le débauchage. Tant toomona débauchage, ah, yango nayebisa, c'est la haute diplomatie, la haute politique ya Félix Antoine Tshisekedi na Fatshi Béton. Kote oyo totindi candidat ya UDPS Patricien Seya, kote oyo président de la République ayambi Patricien Seya wana. Yango wana nayebisa bato, ezalaki visite ya courtoisie, juste mpona kolakisa ye ligne de conduite. Kote oyo maître nageur, il faisait semblant de se noyer, maman na Conseil d'État. C'est pour te dire que Patricien Seya aza elilingi ya pamba. Qu'on le veuille ou pas, Jean-Marc Kabunda Kabunda oyo nga nabengaka la fidélité mpe serait réhabilité. Soki lelo te, lobi azonga na badroit na ye. Mabunda mata kita, élection eza te. Yango omonaki Conseil d'État apesaki mokanda bi basurseoir élection, parce que ça ne sert à rien élection esalema tant que makambo eza na justice. Ntango toali koloba, lokola Mabunda incarne les antivaleurs, lokola Mabunda na kati na ye, akoki koninga état de droit te. Yango omonaki rapporteur alobi, alobi nini? Biso tokoki kodépendre na Conseil d'État te, nous sommes indépendants, tozosala élection. Ntango toali koloba na Palais du peuple, le vecteur Gilbert Kakone, mwana biso UDPS, atindi mapinga seke yo député libandi mosika barrière. Mwana mboka Guylain Tshibwabwa. Koloba wa élection eza te. Jean-Marc Kabund azozela notification ya Cour constitutionnelle, ezali chapeauté par Benoît Lwamba, ase prononcer mpo azonga na banzela na ye. Mpo na Patricien se aza kaka député, et puis na mikolo ezali koya, ntango topanza bord wana, akozala na bureau. Pour votre information, Patricien Seya, aux jours à venir, so Nzambe abateli biso, tokufi te, akozala parmi na bureau ya Assemblée nationale ntango Jean-Marc Kabunda Kabunda akozala président ya Assemblée nationale. Wana ya juste information na informé yo. Qu'on le veuille ou pas, Jean-Marc Kabunda Kabund serait président Assemblée nationale na mboka oyo. Mabunda bientôt akota garage, parce que ntango tokopanza bord wana, Mabunda mama na garage. Totala sikoyo na province ya Mongala, kote bavota ye, soki obima sous député. Comprends? C'est pour te dire que Jean-Marc Kabunda aza maître nageur. Il faisait semblant de se noyer, asutaka mama na Conseil d'État. Conseil d'État baréhabilité mama. Tozelaka notification nde ya Cour conseil oyo babenga Spire. Oyebi Spire, John Sena Iltman wana ekata te. Mwana mboka, ndeko Guylain Tshibwabwa, toshite mwana question oyo nazalaki nango na motu na vraiment na motu. Tosilaki komona ete mama moko basila kobotela ye lopango le 25 décembre na kote oyo ezali ya Ndanu na Limete. Tokoki oyeba bazongisela déjà lupango ne to bazongisela kaka lupango te ti sikoyo? Merci, madame la journaliste, pour la question. Na banzi mama oyo boali kobona, bandeko nyonso bacongolaise et congolaise, babone nyonso atindika tindika, bayini ya état de droit ezali bato ya FCC na bato ya Lamuka. Mama oyo ali komona oyo ezali mokolo le 23 décembre oyo, le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi aniataki matambe na ye pour la toute première fois na histoire ya mboka na biso. Kabila ntango ayaka, akitaka na ye kaka na Na 17e pembe na Prince, mais bato bazali kozinda kuna, atikala koya te. Mama oyo, le chef de l'État talaka, aza moto ya bato. Plus de 10 000 personnes oyo bazalaki wana, ngambo nazalaki wana en tant que grand mobilisateur UDPS. La mama oyo ali komona oyo, elle est sans abri. Babotola ye lopangu epa ya beau frère ya Douglas Kulu, oyo azali patron ya commune ya Limete. Lopangu na ye wana, cette dame na basi bomoi na bilili, il a eu grâce de causer avec le commandant suprême des forces armées, Félix Antoine Tshisekedi. C'est une maman que je maîtrise bien. Nazali koyebisa yo, nazo banda le 23 décembre ya 2019. Oyo tata mokonzi ya ekolo, na bolingo, na compassion azali nango, anataki matambe na ye na commune na Limete, précisément na Ndanu, nde esika mama azwami. Ntango toali koloba, la mama demeure sans abri. Sans abri alingi koloba ete azali na esika ya kolala te. Lopango babobotola epai ya Douglas Kulu, hein, beau frère na ye, abotola mama oyo lopango. Mère de cinq enfants, elle demeure sans abri. Yango nous demandons à madame la ministre des Affaires étrangères, des Affaires sociales, Rose Boyata. Nous demandons à la première dame, parce qu'il y a le cas social, la maman est sans abri. C'est que biso, nous avons lutté pendant 37 ans de lutte pour que to instaurer état de droit na mboka oyo. État de droit ezali respect ya constitution, état de droit ezali respect ya mibeko. Mama oyo asoli na mokonzi ya mboka mpo ete Douglas Kulu amema ye na oya, po ete mpo mama, il a exhibé tous les mikanda. So bomoni, bomonake mama est en train de pleurer, hein? Mama oyo asoli na mokonzi, atuni ye: est ce que oza na mikanda na oyo ya lopangu? Ah, maman a répondu: j'ai tous les documents à mes, à, j'ai tous les documents sur place. Mais tant que tu as lu koloba, uta le 23 décembre, la maman azolala libanda. Tina lelo, mama oyo atikala komona na président de la République te. Yango madame la première dame Denise Nyakeru, ministre des Affaires sociales Rose Boyata, le commandant suprême Douglas Kulu azali reproché, il faut bakanga ye mpona non respect des consignes ya chef de l'État, parce que le chef de l'État alobi: mema mama oyo, omemela ngai ntina oya aya le 24 décembre ya 2019. Mais ntango toali koloba oyo, la mama demeure sans abri, sans soutien. Azoya kolelela nga parce que eyebi ete nazali molobeli ya UDPS, nali combattant, nali moko ya bacommunicateur UDPS. C'est la raison pour laquelle mama oyo, ntango toali koloba, elle est sans abri. Bato baa mingi te oyo bakoki kolela mpo mama oyo azwa lopango. Il n'est ni membre de ma famille, il me connaît, il me connaît que je suis l'un des membres de l'UDPS influent, grand mobilisateur de l'UDPS. C'est la raison pour laquelle il est venu me contacter, en train de pleurer. Depuis le 23 décembre, oh, Tata Mokonzi Ekolo a foulé le sol. Na commune Limete, président na Ndanu. Maman oyo, mère de cinq enfants, elle demeure sans abri. C'est la raison pour laquelle tosengi na conseil spécial en charge à jeunesse, na komba Chantal. Na sengi na ba conseil nyonso ya chef de l'État principal. Bosunga mama oyo azonga na badroit na ye. Lopango ezali ya ye, bozongisa ye na badroit na ye, azwa badroit na ye. Et puis souci ya mama oyo ezali amona na commandant suprême ya force armée na ya police nationale, Félix Antoine Tshisekedi, ndenge aprometaki eke Douglas Kulu memelanga mama oyo na oyo ya. Mais lokola Douglas Kulu ayebi ete mama oyo azali na badroit na ye, et puis lopango ezali ya beau frère Douglas Kulu, moyen mema ye eza te. Ntango toali koloba, azali sans abri. Yango toali kobelela na baconseiller principal, la première dame Denise Nyakeru, madame la ministre en charge ya social ya mboka na biso, Rose Boyata. En tout cas, bobunda mpo ete mama oyo azonga na babien na ye. Soki boza na besoin kocontacte ngai, bobengi ngai na plus 243 81 99 18 606, plus 243 81 99 18 606. Je suis sur WhatsApp, bobenga ngai, bokozwa ngai. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Que Dieu bénisse Félix Antoine Tshisekedi, 37 ans de l'UDPS a vaincu, 37 ans de l'île Fatshi 5e président de la République. Que Dieu bénisse le président Jean-Marc Kabunda Kabout. Que Dieu bénisse tous les combattants et combattantes. Tomona mikolo ezali koya. Bye bye, bye bye. Non, tokomi na suka ya émission na biso. Bocontinue kos'abonner massivement na kati ya Tindika Tindika Télévision. On se dit au revoir à la prochaine numéro. Bonjour fidèles internautes, bonjour, je vous aime tous. Ezali wa bino Sephora Kings ya Tindika Tindika TV. Mikolo mpona koretrouve ngai, boretrouve ngai na Tindika Tindika TV. Pour s'abonner, esenga juste bobeta Tindika Tindika TV, bokozwa bainformation ezali précise mpe réel na Tindika Tindika TV. Je vous aime tous. Tindika Tindika TV number one.